Tokoki koyoka bango na baprénom te, po prénom ekosonner mabe, ekosonner mabe, po oyebi malamu ke prénom ezali bowumbu, lokola nkombo bapesaka na mbwa. Prénom eza lokola nkombo bapesaka na mbwa. Soki osombi mbwa na yo, esengeli opesa ye nkombo bongo. Alors okobaptiser motu wana, okopesa ye nkombo na yo, mpo azali mowumbu na yo. To moto nyonso andimaka prénom, même ata soki si ovutuka, soki sentiment wana ya koyebisa prénom na yo epai ya bato oyo ezalaka o ngai, nkombo na ngai, soki opesi kaka nkombo wana, yo moko milobela oza nani na kati ya bowumbu e ozali mbwa ya mindele to ya baarabe. Eza pasi. Nyonso wana bitumba ya baye balingaki na mosusu bamikokanisa na Mfumu. Ezosala mpasi lelo, raté oyo esalemi na 71, tokorécupérer yango ntango nini? Ntango nini? Mpo mosala ezalaki facile, ezalaki pete, mpo président si andimeli. Sikoyo mpo bosala susu makasi mpo bokende koatteindre la président, eza pete. Sikoyo logique eza nini? Il faut botika nanu koluka niveau ya baprésident, boluka sikoyo population, parce que raté esalemaki mpo population alamukaka te. Ozomona sikoyo, mpona bagénération future, ebongi lelo tosala nini? Tolamusa population, toyebisa bango te Mfumu Kimbangu mobikisi na. Est-ce tozosala yango? Mituna na motema na yo, mpo baconstat oyo tozosala eza nini? Mfumu Kimbangu alobi: "Bokende kolandela ngai bana na, bolandela ngai bana na Luiza babo, Luiza babo." Matondo. Sikoyo Mfumu Kimbangu, ntango alobaki akotinda motangisi, bango moko bakozala mpena motangisi wana bongo. Matondo. Totia ndakisa ndenge tozosangana boye te, biso nde motangisi wana. Totie ndakisa bongo, biso nde motangisi wana, elingi Mfumu Kimbangu bakosala na kati na biso, soki bondimeli bongo. Sikoyo ndenge nini soki biso tolobi na bino likambo to totindi likambo, bino boloba il ne fallait pas mokonzi alobela bongo to atindela bongo? Na ntango wana oza na guerre na Mfumu Kimbangu te, okokani na tata Twalani te, na tata Mbumba te, na tata Mavonda Ntangu te, na tata Sima Otoko te, na tata Mbula Mananga te. Ndenge nini yo kondima otangi nsiku molimo Mbula Mananga ya kosala molimo Mavonda ntango ya kosala makasi? Parce que il ne fallait pas wana, yango wana babundiselaki Mfumu Kimbangu. Ozomona, tobandeli wana, toye bakei yo, yaka otanga siku ososola monene ya tatango yo mpe benga ndeko na. Mais ntango otali moninga yo kutu, soko ozosakana, omona kolakisa yo quantième leçon na ntango ozoloba na ndeko na yo bongo, okolakisa ye komonela ngai te. Est-ce sango ya Mfumu Kimbangu etindi bongo? Seke boza na milimo ya bilakeli oyo wana, yango ezotindi kaka bato babenganaka baninga na, parce que soki kaka na kati ya motema no analyse ya mabe ezolata yo, yebaka kokanisa te kozobundisa misongi ya nzila te, ozobundisa Mfumu Kimbangu ndenge babundisaka bango na 1921. Ndenge bazoboya kolakisa Mfumu Kimbangu epayi ya bayindo, ndenge wana baye baza na bizaleli ya koyina bandeko na bango, ya koswana na bandeko na bango, ya kotonga bandeko na bango, bazoyinisa bato Mfumu Kimbangu, yango ezosala bamosusu mpe bazolemba te. Alors soki moto alembi, alembi na esongi ya nzila to alembi Mfumu Kimbangu? Alembi Mfumu Kimbangu mpo na esongi ya nzila azolakisa bino nani? Mfumu Kimbangu. Na esongi ya nzila azolakisa bino bomoto na bino ndenge nini na kati ya ndeko na yo motu. Tata Mokeli aza na kati. Tata Mokeli aza na kati. Consideration ya ndeko na yo. Ingeta oza ministre, oza na mbongo, oza mokonzi. Mais moto akokata matiti na lopango na yo soki aza te, yo ministre okozwa kutu kokata matiti, okata bitape ya nzete. Soki ozwa moto azomona lokola azangi ntina, ye nde akosala yango. Sikoyo likambo wana azwaki yango epai ya Satana to epai ya Tata Mokeli? Sikoyo soki ondimi te ke Tata Mokeli aza na kati ya moto wana, akofutama malamu, okondima ye, okolukele niveau d'étude. Mais soki atangi lokola yo, eske aya okatelo matiti? Il faut atanga te, azala na se po asalela mosala wana. Bongo donc ndenge tozali awa, bamosusu bakozala Niveau na ba niveau, tokokoka na niveau te, mais biso nyonso tozali na ti na tina na kati esika tozali. Bongo sikoyo ndeko aye na porte, aye epai ya nani? Ya Mfumu Kimbangu. Yo olingi olakisa bato bilamba, eh, nga mpe naza kolata, esi aye epai na yo? Aye epai ya me na kati na yo, ye azotanga nani aza na kati. Moto ntango aza na kati na yo, ntango amoni yo ayebi te okoyamba ye maboko mi mpo yo oyembaka Luiza bango, ah, Luiza bango. Ela ya mwetete ya suka matondo me yo sikoyo baye epai ya Mfumu Kimbangu, yo nanu obandi koswanisa. Soki moto wana akutaki Mfumu Kimbangu na porte, alingaki aswanisa ye? Alingaki alembisa ye te? Bongo alors soki sikoyo tokoti na kati, biso banso lokola tovandi awa, tokozala banani? Bamfumu Kimbangu, baya Kimpavita, tokozala bambuta mata, baya Vita Nkanga. Sikoyo botala esika Mfumu Kimbangu ya Vita Nkanga, mbuta mata, banyengo akotime, baya Kimpavita, bango nyonso bakovanda, ekozala ndenge nini? Koyokana ya malonga. Eske bakoki mpe kotala babi ndongo na tala ye kuna bakuta asepelaka na ye te, eske mpenza bakoki koloba bongo? Eske ozomona teke soki moto ameki koyebiso ndenge wana, eza na pete nyonso ososoli ke ah, molimo mondele ekoti na kati mpo na ebundisa sango ya Mfumu Ata ndenge botiaka masungi, bozotia masungi po mosala ya Mfumu Kimbangu esala nini? Meme television, Vuvamu television eza ya Nesongi ya Nzila te, ezali Vuvamu television, Vutuka television, Vutuka bana Mpambu Mfilila yo moyi, ezali television ya Mfumu Ki. Mais soki balobi tia nakoki mpo na televizio, ozala nango na esengo. Soki koteka eloko, kotekisa, mpo oyebi te moto nyonso akomatisa Mfumu Kimbangu akozwa nini? Mapamboli. Elonamaka moke ekobotana ebele. Moto nyonso akosunga mosala ya Mfumu Kimbangu ote ozobongisa ye na mwasi na ye na basi te te te, ozobongisa mosala ya Mfumu Kimbangu. Lokumu ezali ya Mfumu Kimbangu soki mosala oyo emati bongo. Bato nyonso te bakozala ba president, bato nyonso te bakozala ba ministre, bato nyonso te bakozala ba homme d'affaires. Kasi soki mboka mobimba epambwami, moto na moto na eteni na ye ako se retrouver na niveau na ye. Bongo alors malamu bato baluka nini? Mfumu Kimbangu azwa esika na mitema ya bayi. Mais ba analyse wana, guerre wana ya 1921 anti Mfumu Kimbangu ezokoba lelo ti na baye batangi siku milimu wana ezolandaka bato. Eza pasi, otali, ozokanisa mais ndenge soki bobongaki nanu nanu na 71 oyo raté esalemi na 71, toye na 91 na période ya perestroïka, parce que makambo oyo nyonso elekaki awa, même démocratisation ya Afrique ezalaki période ya perestroïka. 91, 91 ezalaki période lisusu ya gloire ya bino bayindo. Chute ya mur de Berlin, ntango bazodémocratiser mindele, lokola absence ya religion africaine ezalaki, nde bomoni partout bisika nyonso baconférence ezalaki, batie banani? Baévêque catholique. Omoni, mais awa na Congo, est-ce ekokaki catholique akamba conférence te? Ekokaki du moins soit Papa Diangenda na ntango wana, mais bokomona suka nango babambi Papa Diangenda mabanga. Est-ce boyebi mpo na nini babambaki Papa Diangenda mabanga? Babambi Papa Diangenda mabanga parce que église kimbangiste ezalaki koboya kosala bamarche, ezalaki koboya kosala badésordre oyo bango bazali kosala. Nzoka mondele système atiaki na kati ya population zaïroise na eleko wana, oyo nyonso azali pour Mobutu, bamba mabanga, beta ye. Nde bomoni même bamouvancier balata cravate, mpo soki na nzela olati ya bakos, bakobeta yo. Omonani na nkombo ya authenticité, bakobeta yo. Violence wana batiaki. Mais soki ezalaki Papa Diangenda, ngaka salela makambo lolenge wana te. Depuis commission hypersensible elekaki te. Donc bozomona manque ya religion africaine na kati ya terrain. Sikoyo na 91, l'heure bazosala conférence, nde période siku etelemi mpo etangisama epai ya bayini. Nde eleko yango esengamaki sikoyo tokende kosangisa mitu oyo batelemaki na eleko wana mpo tosala bomoko, biso banso tomatisa Mfumuki, totanga siku nya eleko wana. Mais bango nyonso balaki na kitumpilika, baboyi koappuyer message. Tobandi na campagne awa na Kinshasa mpo Mfumu Kimbangu azwa esika na mitema ya bato. Mais bato bakomi ba roi de roi, roi de roi, ti 3 ans eleki kaka bongo. 94 ya mobulu, nde tobandela sikoyo kosala lokola à zéro. Mosusu na koyebisa bino te lelo lokola eza na kati ya zando, kasi pasi oyo nyonso ayokaka motema na ye ke soki tozosala boye eza bolamu ya ye moko. Mawa na yo, mawa na yo. Lelo biso na bino esika tokomi, boyebi yango te. Malgré bitumba oyo, mais esika tokomi, soki bososolaki yango lelo, mbele ataki nzongo, mbele nayebi bino bavutuka. Est-ce boyebi esika tokomi? Est-ce boyebi? Boyebi te. Bolokola boyebi te, tokosala tokoyebisa bino yango lisusu na mbanza ngungu. Tokomi esika monene mpe ya malamu mpona yango. Tika mapamboli ezala na bino. Mapamboli ezala na bino, bopambwama, bopambwama, bopambwama mpenza. Tata Mokeli, balongo na bakoko bakanisela bino. Ingeta, bozwa oyo bokoki bozwa mpo esunga mokolo yango tokoma kuna na Mbanza Ngungu. Bomoni tozosolola na bino. Na pasi na motema na esengo na motema, esengo ya komona bino ndenge botondi boye, kasi kotonda ezala te omiyebi te, kotonda ezala te nayaki kotala ndenge bazosala. Lobiko ya bayindo ezali mpo na biso banso. Esengo na biso ya komona Tokomi na bino esika oyo tokomi, toza na esengo na motema, kasi tokolinga le 27 oyo na bayaka bapaya ebongola bino milimo ya batata nsima utoko ebima milimo ya batata ntwalani batata mavonda ntango soki te owuta na biteni na bango senga ye tata ntwalani lokola ye ake kososola na mokili ya molimo aya abongola yo otika koyimayima otika komonela emoneli ya malonga te mpo mosala oyo nde lobiko ya bayindo. Sala manso soki ndeko na yo aye lelo, linga ye makasi, lakisa ye ete yo na kati na yo Mfumu Kimbangu asalaka, ata oza pomba, ata obetaka bato 30. Hein? Zela mokolo monguna mondele akosenga bitumba, tokobeta mindele 30. Me mpo na bandeko no bayindo ya mi. Soki boza esika bapesi bino biloko ya kolia, yo kobanda kowela kolia, tika baninga babanda, yo banda moto ya suka. Po te bango bakolekela ngai te, bakolekela yo te. Po oyo akowela na kati na ye Mfumu Kimbangu nanu akomi te. Eza na pete nyonso mpo na oyeba ete te ndeko oyo Mfumu Kimbangu nanu akoti na kati na ye te. Ndenge nini batieli biso biloko ye aweli libumu na ye? Po Mfumu Kimbangu akowela mabumu ya bandeko na eza pete. Bosala exercice wana kaka na bisika bovandaka. Omoni? Soki balobi tozokende kozwa eloko boye, soki omoni kaka bato bakowe eh, zongo ngai ngai te ngai te, moto ngango nano akomi. Omoni? Soki ndeko asengi nazokende petit maison, eh, yaka nake kolakisa yaka yaka yaka, mais soki oyoki ayoso kanga kaka soki ye mpe motungisi mwana mfumu Kimbangu soki oyebisi ete nazoyoka mposa ya kokende nsima, bayebisa yaka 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 nake kolakisa awa batata awa ba moninga azangi esika ya kolala. Oh, balengwenge longola elamba na yo pesa ye atanga. Hein? Oh, elamba na ngai nalata. Ii, ii. Tala mokolo moko nazalaki na kasho esika nazwela shok ya liso, babeti biso makasi mpenza, bapasoli biso bilamba tozalaki. Sikoyo ntango tokoti na kasho, tozalaki bato mwa ebele. Bamisusu bazalaki na bacellule, biso sikoyo na couloir. Sikoyo nga mpena nde nazalaki sikoyo ekomi bangonga toluka ndenge nini okoki kovanda mpo nolala. Ah, tata mokeli nde bon samaritain, ndeko moko malien alongoli chemise na ye apesi ngai, ayebisi nga boye: "Balongo te, tala bandeko no bazaïrois bazonyokola yo, kasi ngai naza malien, nabalaka, napesi yo elamba omizima olandela esika tozali. Kobosana ngai te, kobosana mpe mali te." Ah, mali te, papa. Ye mpe na esika azali apambwana. Malien me bandeko na ngai ntango wana bazaïrois bapréféraki babeta bafini, mais malien atalaki, alobi: "Naza innocent na makambo nazonyokolela." Apesi chemise. Yo mpe sungaka. Mpo na nini? Mokolo moko ndeko na biso moko bayibaka ye bilamba, nga mpe nazwaka chemise de base na nga, napesaka ye po alata na feti, nakabeli ye ya libela, bien que malien akabelaka ngai te, mais esungaka ngai. Malien sikoyo na kati na bango bazaïrois na malien, wapi ndeko na ngai ya solo? Malien, moyindo mpe lokola nga. Soki aloba te kaza malien, ndenge eyebanaki balongo te. Alors moto oyo Mfumu Kimbangu aza na kati na ye azalaka nanu na souci ya kosala bolamu epai ya ndeko na, atako mokili yango ekomi yo te. Omoni mokili ebebi, bakindeka mindele bazosala bongo mpona kobomela biso bondeko. Yango wana bati osali motu bolamu, omoni moto azongiseli yo mabe, kasi yo kolemba kaka te. Mpo na nini? Mokolo moko moto azosala mabe akoregretter mabe na ingeta wana. Motia yango na motu, mpo soki oloni mbuma ya avocat, yebaki ntango nzete kokola, na suka okokende kokuta nini? Mbuma avocat. Elingi eloba soki oloni bolamu, na suka okende kokuta nini? Soki oloni mabe, na suka okende kokuta nini? Alors tala eloko oyo okolona. Ntango ozotala ndeko na yo, tala ye, tala ye place. Est-ce ndeko wana amérite na sa motema yo finga ye? Ndeko wana mérite na sa motema oyina ye? Bapesi ye eloko, bino boponaka kaka ye nde bopesa, mais eza chance na ye, eza tour na ye. Bamonaki yo, mais nzoka yo bazipaki ye misu amona yo te, po tour na yo nanu ekoki te, ekoki te. Lelo toza na bino le 27, tolobaki etinda ya Pemba Kalunga 50 ans, 50 ans. Na 50 ans wana, soki tozwi na 51, na 71, 20 ans bongo, 20 ans. Mais sikoyo na 21, kasi na 21, na 21, 50 ans. Ozososola bongo ke na 1921 ti 1971 ezalaki nini? 50 ans. Bongo lelo 100 ans. Omoni seke na banyaka ya Mfumu Kimbangu, le 27 octobre 1921 elingaki kozala mokolo oyo Mfumu Kimbangu ayaka proclamer. Na manyaka na bango ndenge bayelaki lobiko ya bayindo soki bakanga bango te. Yango wana nde effet na yango eye kosala ntango tokomi na katikati nde ereagir na bongo. Omoni yango elingaki esala te lelo soki bososoli ezalaki 2021 ndenge effet ya 100 ans ya proclamation ya lobiko bayindo bongele meso. Omoni Est-ce que bato baprêtaki attention que le 27 octobre 71 ezalaki par rapport ya 50 ans ya 1921? Bato balotela ndoto te. Lelo 100 ans, centenaire ya 1921, cinquantenaire ya 71 ya recours à l'authenticité. Alors mpo na nini molimo ya tata mokeli elaki mpe banganga mangomba oyo ya kobundela bayindo te mpo biso banso toteya recours à l'authenticité lelo? Mais oui, parce que eza mokolo monene oyo bango mpe na mangomba wana esengeli batie, mpo moto asalaki mosala wana eza Mobutu te. Mobutu balataka ye kolata mpo alobela lobiko ya bayindo na nzela ya politike ya retour na authenticité. Bozososola bongo? Alors soki Mfumu Kimbangu asalaki epa Mobutu, mpo na ntango oyo Mobutu alobeli retour à l'authenticité, alobi tozonga na boyindo na bokeseni na message oyo toza nango ekeseni te. Alors nzela Kongo lelo mbele basali nini? Bakopesa mpe Mobutu honneur na ngambo wana mpo tata mokeli asalaki na kati na ye. Mais soki molimo tata mokeli eza na kati na yo te, ekozala mpasi mpo nososola mai wana. Alors bino bozwi libaku wana lelo, mokonzi akosolola makambo nini? Akosolola na bino mai masalemaki na 1971 oyo na Congo basengaki tozonga na bokoko oyo biso mpe lelo toye na mongo Congo. Soki mikakatano ezalaka, soki koyimayima ezalaka, soki kozanga kotosa ezalaka, mpo baboti na bino bazangaki botosi. Soki batosaki message wana, mbele baprénom ya Congo elimwa libela. Mais elingi koloba te baboti na bino batosaka te, soit na boyinga, na ignorance mpo bayinisaka bango Mobutu, soit na ignorance mpo Église catholique alobaki te Mobutu aboyi Nzambe te, tata mokeli. Alors suite ya ignorance wana, lelo yo okomi conscient, okomi conscient. Soki osepelaka na baprénom to outi okota mwana na yo, opesi ye surnom ya Jean Blux, ya Mireille, ya Benita, hein? Ingeta bamosusu balobi bongo prince te, prince eza mwana roi, princesse mwana roi, eza titre lokola président te, eza lokola wana bati eza Kongo te, eza lokola role na fonction kaka kozala na ye. Soki abotami mwana roi, batini bongo yo bino nyonso na nzela boza roi alpebie. Naza roi te, naza nsaku na evunda, roi spirituel. Roi politique, roi politique akosala politique, mais roi spirituel akoencadre roi politique, roi politique encadre roi ya science. Oyeba ye osino ntango okokimono nga napesaki mwana na nga nkombo soki Benita, soki Dieu merci te. Soki opesi Dieu merci na yango Dieu ya merci nkadi ya mpela. Eh, omoni esengo toza nango makasi ya komona bino na mokolo ya lelo na esika tokomi na bino. Yango wana tolingi lelo milimo ya bakoko elata bino lisusu, bozala na komikitisa mpe na kotosa mpe kotindama. Baye batosaki te, baye bamitiaki bango lelo ba compliquer bomoi ya bayindo. Ezo tolobi na bino eza ko coûter grave mpe ezo peser makasi. na bomoi na bango. Alors botala ke ti lelo tokokisi 100 ans na bamboka na bino, Kongo Mfumu Kimbangu ezwi esika te. Mpo na nini? Na ndako na bino ti lelo bazobundisa yo, esika yo olingaki kokuta message yango kokuta Tata moboti na yo na lengwa no bango nde bato banga bateya yo nanu sango ya Nkumu ki. Po ecole chretienne ekufaka na mboka oyo parce que ecole chretienne eza ecole oyo batangisaka religion ya Yesu. Ntango balongoli religion batie esipole par manque ya religion. Alors soki eza bongo tokende te elongo mafuta bongo sikoyo tokende te elongo mafuta Tomatisi yango. Omoni? Mais soki ozoloba bongo na eteyi yango bana bakosuka ndenge nini? Mais yo nde moto obandi complication, yo nde obandi kobundisa eteyelo wana emata te. Wana eza eteyelo ya Nelson ya nzila te, eteyelo ya Mfumuki. Mfumuki kanga kokosa bino. Wana omoni soki tosali boye mpo Nelson ya nzila alemba eteyelo yango ekufa mpo tozwaka occasion toke kotinda bana na biso na eteyelo ya Yesu. Lokuta ekozala kaka. Ata na kati ya koketa kasi koketa kasi koketa ekozala kaka, kasi suka na yango okotya mabolongo na se, okosala ata 5000 modiolo, yo moko komikatela modiolo, bakokatela yo yango te. Yo moko komikatela modiolo, Pemba Kalunga limbisa, nayebaki te. Nayebaki te. Eteyelo wana ekobimisela bino bana ya ga, bana ya tina, bana ya mofude, ata nde tozali. Balongo te. Linga Mfumu Kimbangu. Olingaka Mfumu Kimbangu? Ya solo mpenza. Nani nani atonga moninga te atombola mosala? Oh. Misapi ezomata te koseka te ebandi koya. Hein? Balongo te. Nani nanu ayima yima te na etinda ya ba superieur to baye baza likolo na ye atombola mosala. Nani nanu akorija mokonzi te aloba ke il ne fallait pas mokonzi aloba boye to il ne fallait pas mokonzi asala boye ebongaki ezalela boye atombola mosala. Kimia tozosolola po tolingi toyeba po bamosusu bazoba bongo sikoyo neti batata wana ingeta parce que bamatisaki fulufu bango te moto nyonso oyo. Azalaka na koyimayima na kati na ye. Moto nyonso oyo ayinaka ndeko na ye, moto nyonso azondima ndeko na ye te, moto nyonso azowelana na ndeko na ye, molimo ya lievwa, molimo ya monguna. Omoni? Po ozowela lokumu, kasi nzoka babalanaka na lokumu. 9 bi ya Ndaye epesi baninga bandako, bongo te? Me mpo baninga bapesaki ye bapasi, mpo basutenaki ye, yango wana bazwaki bandako. Soki bapimela ye kopesa ye balo, mbele bamataka. Lelo lokola bato wana nyonso baboyaki Mfumu Kimbangu amata, bamata, botala bangonga na bango. Si ezobina bina kaka. Boluka bakombo na bango. Mosusu kutu boyoki yango kaka ntango mosusu baki koloba. Hein? Te? Kombo mosusu. Mpo na nini? Nzoka soki bamatisaki Mfumu Kimbangu mbele bango nyonso bamata. Alors la generation ya lelo bo corriger ba erreur oyo eleka. Lelo le 27 misengela yo moko ete lokola mokolo yango ezalaka ya mbongwana, atako Mobutu asalaki erreur, ebongaki te apesa nkombo ya Congo wana, apesa yango nkombo ya Zaïre, mpo Zaïre ezalaki nkombo ya Portugais Diego Cao nde abengaka ntango batuni ye, atuni bayindo mai oyo nkombo na yango nini? Fleuve Congo, hein? Bango balobi Nzadi Congo. Yesu mpe azokoka te na kiportugais, Nzadi nde abengaki Zaïre. Sikoyo entourage ya Mobutu balobi soki olobi tozongisa yango na nkombo ya royaume Congo, wana ozongisi kikongo ya bakongo. Ingeta malamu totia yango nkombo Nzadi. Sikoyo balingi batia mpe Nzadi, balobi soki totie lisusu Nzadi ekosala lisusu kaka Nzadi ya bakongo, po totia na kiportugais Zaïre. Zaïre eza na kiportugais, deformation ya Nzadi ekovibre ndenge kasi meme na mbongo, ntango Mobutu asali mbongo makuta eza euti na nzimbu sengi nsengi ake na makuta me ti suka na bake kobenga kaka Zaire wana nzaki bisika oyo mundele kiportugais ya colonisation oyo eyaka ezokotela. Mpo na nini? Mpo baministre wana bakolaborateur ya Mobutu baninga na bango bapire baninga ya mindele, nde mindele bazoconseille bango non, soki bozwi nkombo ya Zaire nzoka ntango bazokotisa kiportugais na kati ye nde ekobanda kobundisa processus ndenge bokobanda kotambola. Ingeta. Ndenge wana bomoni eglise kimbangiste soutenu na bamindele ekoka kobunda te, ekoka kobunda te na ngonga nyonso. Omona nde batata mbunga bakutana bamindele bakende koapuye bango kuna na kinkengemani na batata Simao to bamemi ye na Portugal, batuni ye bongo Simon Kimbangu alobi eyali Simon Kimbangu kayepekasa Mwana kwami nsima utoko yebwila pe nayaki exil awa azovanda na Kigoma awa na commune de Kinshasa. Omoni bato Auguste bazosambela wana, lelo azongi na ntaya kuna, azongaka na ntaya na mabele na ye kuna na nini na Gamba na Angola, ake komatisa kuna na eglise nani Auguste, baza lokola eglise kimbangiste awa, baza bato ya Bible. Omoni ingeta bato wana nyonso bozomona elelo mpe yango kaka oyo esalemaki yango mpe ezongi lelo. Kende kosolola na baye bazobundela etumba bayindo, okomona ete bazali enemi ya si presque bango nyonso. Tozokende wana me tosala makasi biso nyonso tomatisa mfumu ki me yo si ozwi libaku okomi na kati, matisa mfumu Kimbangu epai ya ndeko na yo, epai ya ndeko na yo. Solola na ndeko na yo, lakisa ye monene ya Mfumu Kimbangu. Lokola lelo eza mokolo ya mbongwana, napesi bino mwango, solola na ndeko na yo boza na ye ndenge nini bino kobanda lelo yango napesa bino losambo, mesolola na ngai ndeko na yo ndenge nini kobanda lelo yo ozwi no mokano okobanda kolakisa na baninga ete Mfumu Kimbangu asalaka na kati. Na semblant te, kasi na mokano. Matondo. Sikoyo lokola le 27 octobre 1971 ezalaki mokolo ya mbongwana, moko na moko asenga na tata moke milimo ya bakoko oyo ya bolingo, milimo ya bakoko oyo ya bososoli. Elata nanu yambo bakoko ya libota na yo moko. Soki oyebi bango bakombo, tanga bango. Bakoko oyo bayokaka mpe sango oyo ntango Mobutu alobaki na 71. Bakoko bayokaki Mfumu Kimbangu na 1921. Soki bazangaki koyoka Mfumu Kimbangu na 1921, bayokaki Mobutu na 71. Mpo na nini bango basosolaki te mpo batikela bino bofumu Kimbangu? Yango bozobenga bango. Bango lokola bakei esika libongisi ezalaka, baya kobanda lelo bazala pene na bino mpo batambwisaka bino, botambolaka na bango elongo esika oyo bobetelaka mabaku, esika oyo bolingaka bosalela boyinga oyo bango basalaki, bango balongola yango na nkombo ya Mfumu Kimbangu, batambola na bino boye elongo bana. Soki baza na boloko, Mfumu Kimbangu, mokolo ya lelo boyinga ezalaka, kasi bango basalaka manso. Mobutu azalaka nde na boyinga, kasi balakaka ye mpo atatola, abelela na mongongo makasi mpo asala mbongwana oyo elingisaki ete nkombo ya bapaya elongwa na milimo ya bapaya elongwa na mboka oyo. Nde bongo Mfumu Kimbangu akende kolamusa koko na bino to bakoko na bino to baboti na bino, mpe balimbisa baboti oyo bapesaka bino baprenom, balata bango wana, bakangola bango kuna na bisika bazali, mpo baya kovanda mpenza na mitema na bino, na bizaleli na bino, na balolenge nyonso oyo ekolingisa ete ya solo kobanda lelo ozala na ezaleli ya bokoko, ozala na ezaleli ya Mfumu Kimbangu, ozala na ezaleli ya bolongo na misala na bango, po ete okoka solo kozala molongi oyo azali bongo na Botulomba pa Mfumu Kimbangu. Botulomba kwa Mfumu Kimbangu. Ah. Emona nzungu. Oh, yeah. Matondo mingi nde bongo pene ya suka esika okosambela, osenga elakeli ya mabe mpo na mindele na mangomba na bango oyo esalaki ete Bankoko na biso bakoka te kososola te Mobutu to baboti na biso basosola te sango oyo to mpe bakoko na biso na mobu 1921 bazanga kososola bongo Kimbangu oyo esali te biso tobotama basende, tobotama na boyinga, balakama mabe, balakama mabe, balakama mabe mpe Basenga milimo na bango oyo enyokolaka biso awa ezonga kuna epai na bango, enyokola bango. Tosamba. Pemba Kalunga, Pemba Kalunga, Pemba Kalunga. Kumu Kimbangu, Kumu Kimbangu, Kumu Kimbangu. Mongongo ya ngai wa bino Mputu Kiambu Bobieka Nzala Mpanda Angola ntango toza kozonga lisusu bisika oyo tobundela. Na tata ntango mikanda zamana na pasi tonga sia mbongo mutu muna Kongo na Nengwa Mputu Kiambu na Kinisa Mvunda ya Vunda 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 Kumai Batu Mapinga na Sikimuza. Pemba Kalunga na ngonga oyo solo bana na bino baponami na bino babundi na kati ya etumba ya lobiko ya Bayindo babeleli bino Mfumu Kimbangu na ntina ya kokenda yambo kokangola nanu bakoko baye na mobu 1921 basosolaki te koya na bino, monene na bino, bandimelaki bino te, oyo esalaki ete Lokola boyinga ezalaki na kati na bango, bino bondimi. Bokenda konyokwama na esika kokangolama ya bayindo emonana. Mpasi na bino nde ezwaki esika bayindo bakotaki na bowumbu mpo na kozanga bososoli. Bokasi mpe nguya na bino mibu 30 nsima, bosengaki bozonga epai na Tata mpo na kokende kolobela biso mpo na ntango yango mizinga ezangaki mosusu. Bino wana bosalaki manso mpo bozinga ezwa esika, nde wana bonsomi oyo eyaki nsima ya mokolo ya mine sanza ya yambo mobu 1959. Bonsomi kolandela bilaka bya bino na katikati ya mibu ya kotelema na bino, nde bongo nguya na bino eyaki lisusu kosala makasi mpo na kososolisa baye bazalaki na ntango wana ete bazonga na bokoko, bazonga na bokoko, bazonga na bokoko. Nde bosalaki na kati ya Nkumu Mobutu. Kasi lokola boyinga bozalaki lisusu, baboti ya ntango wana, baye bazalaki na ntango wana, basosolaki lolenge lwango te. Bakobi kopesa bana na bango nkombo ya bowumbu, bizaleli ya bowumbu mpe kolula kibowumbu na komatisaka bongo lokoso mpe balokoso mosusu. Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu, pasi na bino lelo. Mokama ya mibu, mokama ya mibu wuta longengo ya mobu 1921, 50 ya mibu wuta wana bosalaki na Mfumu Mobutu mpo na bozongi na boyimbo. Bana bayebi te, baboti bayebi te. Mpo na nini? Mpo baye babotami na baboti ya ntango wana, baboti ya ntango wana bakobi lisusu kobangisa bana na bino, bosenga ya bana na bino. Mfumu Kimbangu, lisiko ya bakoko wana emonani, mpo ete bakoko wana Lokola bakei komona bosolo na mokili ya molimo, balamuka, balamusa baye ya mobu 1971, mpo ete baye wana elongo na bango baya mokolo na mokolo kolata ya bino bana, ya bino babundi, ya bino baponami, kobanda mokolo mwa lelo mokama ya mibu 50 ya mibu ezali bongo kokuta. Na biteni binso bana na bino bakotambola, na biteni binso bana na bino bakozala. Tika molimo na bino elaka bango lokola bososolisaki biso na ntango yango, ete elaki biso boyindo etikala libela. Toluka pole na bino esika ezali. Totambola boye elingi bino. Matoi ya bana na bino eyoka bobele mongongo na bino, kasi ya banguna te. Nde bongo tika bozipa yango na eyokeli ya mokili, kasi bofungola yango na eyokeli oyo ya bino. Bozipa miso ya bana na bino, baponami na bino, na emoneli ya mokili, kasi tika ete bofungola yango na emoneli na bino. Bokanga bango minoko na elobeli ya bonguna, kasi tika ete bofungola bango minoko na elobeli oyo ya bino. Bokanga bango makolo na etamboleli ya monguna, kasi tika bofungola makolo na bango na etamboli oyo ya bino. Bokota kati na mitema na bango, bolongola kiti ya mopaya. Kasi botia kiti oyo ya bino mpe bovanda na kati ya mitema ya bana na bino, mpo ete na kati na kozala na bango bobino. Bomonana. Oh, Mfumu Kimbangu ya nguya, Mfumu Kimbangu ya bokasi, Mfumu Kimbangu ya elonga. Ntango na bino esi ekoki, ntango ya bonkumu mpe bokonzi bwa bino yango oyo. Tika ete evandi bino na ngenge ya bokonzi, bovanda kati na mitema ya bana na bino ya biteni biso. Mpo na nini te bayindo banso bayoka mopepe ya mbongwana oyo eza kokokisama mokama ya mibu 50 na mibu na mokolo mwa lelo? Kasi mpo boyinga wana bozala lokoso pembe, bakotisa milimo mabe. Lokoso pembe akosalaka mayele mabe, azali mpe kosala na kati ya bayindo. Ebongo na nguya na bino, Mfumu Kimbangu, oyo boyambaka epai ya Tata Mokeli ya bikelamo biso, tika ete na eleko oyo milimo nyonso ya mabe ebima na kati ya bana na bino, kasi bazwa bobele nzela ya mikili ya Poto mpe nzela ya mikili ya Amerika, bakenda kuna, bakenda kovandela kuna, batumba kuna, babomela kuna, bayingisa kuna, babebisela kuna. Oyo balonaki awa ezongela bango, balonela yango kuna, bazika, bakufa na nzala, banyokwama, bayinana, babomana, bakabwana, basala na mabe na balolenge nyonso. Mfumu Kimbangu ya nguya, Mfumu Kimbangu wa bokasi, Mfumu Kimbangu wa elonga, Mfumu Kimbangu mfumu wa bankumu. Mokolo mwa lelo, mokolo mwa lokito, mokili mwa mbongwana. Tika ete na nguya mpe na bokasi na bino, na nguya mpe na bokasi na bino, na nguya mpe na bokasi na bino, mopepe ya bayindo ebongwana, bana na bino bapema bobele milimo ya bakoko na bino. Mabele ya bakoko na bino to mabele ya bakoko ebongwana, mabele ya bana na bino ebongwana, batambola likolo ya banzoto ya bakoko na biso, oyo ekosala ete ekolona bango liboto malamu, ekotambola bango etamboleli ya malamu. Bokota na kati ya milona nyonso ekolia bana na bino bobele nzoto na bino. Bokota na bamai nyonso ekomela bana na bino bobele makila na bino. Bobongola bizaleli ya bana na bino na eleko oyo ya ntombwa na bino, Mfumu Kimbangu, bilembo na yango emonana na mokili. Epesaki bino biso etinda ete mokolo mwa lelo tosangana awa na maboko, nde tosengi makasi makasi makasi, tata, na biteni biso babudi na bino bazali, milimo mya bino miyingela kati na bango, na bomoi na bango, na biteni biso, kolia, komela, kokanisa, koloba, kozala, nyonso nyonso ya bango etondisama na milimo na bino, oyo ekosala ete ntombo emonana na bana na bino, kasi elelo epai ya monguna te, kino amilobela ete solo mpenza elongobani te kobundisa mosala mwa Tata Mokeli Balongo mpe bakoko, mpe mingi mpenza babundi na bango na ntango batelemi eleko na bokambi mwa misoni ya nzila na ntina ya kobunda etumba ya lobiko ya loposo moindo mpe na baye banso bazali solo kopesa ye maboko. Ekopusa kaka malamu kozala mosungi kasi mobundisi te ya bino baponami bayanola na mongongo makasi ete balongo. Tia, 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 mokama na mongongo, bayebi na ete ya na mongongo ya yo, mitoto mingi mokala mazima na ye na ye mingi na yesu, na banza esika ya ye na ye ya yo, yo basosa na basosa, tata sala ya Kisambe Lubika. Kisambe tolanda ya Kimpa. Isambe tobelela mboka tulendo. Isande Ingeta Keleka Mfumu Kimbangu Keleka Mfumu Kimbangu Keleka Mfumu Kimbangu Nseki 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 Lubika tulendo mikolo zino itutwadisa mutulendo etulu mene kutubanzila mbukufa mubyenu Isange Nzi Ke Lu Ingeta Keleka Mfumu Kimbangu Yeya ya Kimpa Matondo. Malongo ke matondo mingi. Tokolika ete mokolo mwa lelo ezali mokolo oyo soki na ntango yango bato basosolaki mbele ekotaka biso na mopepe ya lobiko, lelo mbele bomoi na biso ezali lisusu ya bowumbu te. Lelo tokomi na mokama ya mibu moko na moko asenga motema ya kokita, longola motema moto moto, longola lokoso, longola kowelana na baninga. Bino boza koyoka mpasi wana te mbala mosusu, kasi biso baye tozalaki na ntango yango mpe motu lokola toponami na etumba oyo, mpasi makasi na motema ya komona ete eleko yango mokili ekei na kobonga, mokili ekei na kobonga. Kasi mokili ebebi lisusu. Nkolo Papa Wemba balobi atiki bana boni? Natangi soki 34. Kasi Nkolo Papa Wemba akotaka boloko po akumbisaki mwana mwasi zemi, kimia ezala na esika azali, po mobeko wana ezalaki. Yango mpe ezali na ntina oyo ekabolaki bango na baninga ne ya Yoka Lokole oyo akendeki kosalela Viva la Musica. Mobeko wana. Mwana classe azokende amemi liputa. Na 72, 73 nakomaki kokamba. Kondumba babundaki mpo nelongwa. Bana mibali batambola mpo alima. Makanisi ekende na mosala esika kokoyoka nzembo lokola kobotama mobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozui bolamu yo okoluka. Na ntango tozalaki naino bana mike, toyebaka te mokili nde ebalukaka lelo oyo ya yo, lobi ekomi ya nga. Bilei bakoleisa yo ya pamba, molato bakolatisa yo na tata na mama, voiture ekokumbaka yo Kinshasa mobimba. Lokola nakoli, nakomi koyeba makambo. Soki mwana mobali nano akufi te, koseka ye te o mama. Maboko ekosalaka mosala Nzambe aponela ngai, makolo ekotambwisa ngai partout nazali. Nawela mokili mpo na nini ye mama? Lokola nabotama na nga mwana ya mobali, nakondima bapasi na nga nyonso namonaka. Nako regretter te kino ngonga ekobeta wana bakondima nga nakomi solo moto Nzambe. Nalali naloti ndoto PDG. Banzembo lokola bongo. Lokola nakoli boye bapangi ye. Po nga nakoma moto se mama Po nga nazua ba chance papa Po nga nakoma moto nasalisa baboti ye Mama eh, yaka eh. Mwana azali kolela kolibele ye te. Mama e, zonga e, biso bana na yo e, tozali kolela yo e, nzala. Pasha la bara ya motema mopanze Pasha oyo ya libala. Bonyoko nyokola ngai mama bana na yo Pasha la bara zala na makanisi oyo Aime Kalonda yoka ngai mawa suka sanza ee baninga bakosepela ya nga na bana ekoma ye se loboko na litama bakoya kozela yo bopanzela bara ngai kimbado na monanga ngai yo Rachidi Nzambe nasala nini eh? Oleka na Vatican nzela ya ba kwiti te mange na shakala video kaka milangwa ozonga na ndako yoka maloba lokuta solo mama na bana bayibeli nga mosolo na bisi solo mama na bana accreditif na ngai ebimi te sanzoyo tokanga mabumu ye sanzoyo tokanga mabumu ye ozoyoka banzembo Eh? Ah! Bamosusu, oh, kipungupungu memanga na mokongo na luka mbongo e. Lolaka yoko e, e yoko e. Bon. Nyonso wana mpo babandi koreglemente miziki. Kasi lelo, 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 lelo. Hmm? Lelo. Mbele bomoni yango te. Ebele lelo bozo regretter vie, mbele bo regretter vie te. Mpo ba hotel oyo bozokende kobebisela bana basi na oyo bino bozobebela bareglementaki na eleko wana. Miziki oyo ezobetela bino kaka ntango nyonso Makanisi ya mabe ezalaki te. Na radio okoyoka kaka Mobutu muna Zaire Bukalombele, Mobutu muna Zaire Bukalombele, Bukalombele esala bisalu, Bukalombele esala bisalu, Mobutu tambula malembe, Mobutu tambula malembe, Epere tambula malembe, mama tambula malembe. Yaka na Congo tokata bilanga. Oh, eh, eh. Yaka na Congo tokata bilanga. Tata Mobutu asengi bilanga. Oh, eh, eh. Yaka na Congo tokata bilanga. Longo na longo, longo na longo, eh. Lelo na longo. Ozala komisele kata bilanga. Hey, oh, hey. Ozala ministre basalela ba commissaire d'etat moni bongo moto nyonso esprit sangolo salo tosala mosala ya koyikoyi te. Kasi lelo on voit jusqu'alors on casse les verres, on paye pas. Hein? Eza pasi koyoka banzembo lokola bapatron na bambongo e bakosopa bajene na mitinge bazali nde kobebisa mama. Ba patron na bambongo die ba jeune na meeting ya mama. Mawa yo mwasi babengi yo elubu ya ofele elubu ti ndenge azoya wana didoromo na nga nzele na nga elubu ya ofele mwasi la reine oyo akobotela biso bana ya ntina. Oh, mokimba te, elimo mindele ebima na Il faut bapesa bino raisonnement ya malonga oyo tokotonga na yango avenir. Balongo te 50 ans nsima ya politike ya recours ya l'authenticité, ntango naluka mbuma na yango na kati ya mboka Kongo eza te. Mpo na nini eza te? Alors que mangomba mpe oyo bazoloba nzela Kongo batondi. Mais mpo na nini authenticité wana ezosala te ti kuna? Mapeka, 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 mpasi na motema. Bino baya lelo mbele na kati na bino ba Joe Biden, ba Onassis, na kati na bino ba Mbwama, na kati na bino bato ya ba logique, bato koza na ba société, ba entreprise, ba inventaire, ba savant. Parce que Mobutu déjà initiaki na ntango wana invention ezala na kati ya likambo te lokola 100 ans ekoki lelo tobandi mopepe ya sika, tobandi mopepe ya sika, tobandi mopepe ya sika. Mopepe wana ezwa bino na bana na bino na bana ya bana na bino. Ingeta na kati na bino, makila na bino ezala makila ya mopepe, mbuma ya sika ya elengi ya kitoko oyo ekomonisa elongi ya kitoko ya boyindo kobanda lelo te epai tokokende liboso. Matoi ya koyoka, esukeli awa na kombo.